ndenge kaka bomesano ntango nyonso ntango mwana nkolo alinga azwa liloba ye esengeli asepresente ngai komona nga baheleli ntidi mama na ngai azali na clan ya makaba mpe papa na ngai azali na clan ya mazinga yango nga nazali makaba mazinga bonso bone lusansu bakongo mwana nkolo motekelaka bakampopa ya libinda mane bukubikisunzula mwana nkumbu wabi baheleli ntidi muli amevwilu muluvila la makaba eseli amevwilu muluvila la mazinga mono imwe makaba mazinga yenge kenu makesa munzila kongo yenge kenu mabuta ibayaya yenge bakombata nyonso na baresistant nyonso oyo solo baza na susi ya mboka baza na susi ya koyekola bango na kanisi naza kopesa bino bayenge mikolo nyonso kasi oyo alingi azala mpenza na temps azalaka à la page ya kolanda bémission ou bien mateya ezali kopesama esengeli na YouTube obeti Tony Manisa omona mateya nyonso ezali bémission nyonso ezali na Facebook obeti bahelele ditide avec H okomona émission nyonso ezali mateya nyonso ezali pe na site ya Parti la Belle okomona nyonso ezali kasi soko osabone pe tango émission okota mbala moko na YouTube na Facebook mbala moko eko bima na page na yo ou bien na nini na yo matondo nakanisi lelo tozali na kinkulukie to oto bengaka notre histoire numéro 4. Donc numéro 4 lelo toko continuer et pas wapi to sukelaki tango to komaki na Mbanza Congo. Kasi notre histoire ezali nini? Notre histoire tozali koloba esengeli oyeba penza histoire na yo. Bénéfice nini yo za nango ya koyeba histoire ya bapayaso ya yo moko yebi yango te. Eza mawa na soni. Kasi ezali malamu koyeba histoire na yo tokutaka wapi titre dans lelo. Na yango tobandeli penza mateya toyeba biso nzela nini tosalaka towuta wapi mpo na tokende wapi. Awa ntango tokomaki na Manyanga pai wapi na Zimba tolongwaka na Zimba tokiti sikoyo ti tokende na Mbanza Congo. Tosukaki pai wapi na Kulunti amipesaka mbeka. Na Kulunti amipesaka mbeka pona bisimbi babima na Mbanza Congo pona biso to remplacer na Mbanza Congo to vanda kuna to tonga ville oyo ya Congo ya Ntotela. Kasi Mbanza Congo elagisi ville ya kimia, ville de donc Mbanza Congo en quelque sorte ezali ville de paix. Parce que Mbanza Congo ezali ville ya Congo ya Ntotela. Congo ya Ntotela oto bengi royaume fédéral Congo. Kasi tokozonga mwasi mamoke tolobaki tango tokotaka na Congo ya Pangala totongaka capitale Kimpemba mibeko epesamaka awa ezalaki sukula yeyala nsatu za nitu. Donc sukula babele oyo o dirige ba posa ya nzoto. Posa ya nzoto pamba te oyo ezali mabele na kati ya makuku matatu ezali oyo tobengaka Congo ya Nzinga. Kasi makambo ya Congo ya Nzinga tokosipika mokolo ya mobimba oyo kozalake Congo ya Ntotela na ba parti na nyonso. Awa tango tokotaka awa tolobaki nsansukulwa kanda mutakotisaki biso awa na 320 landi la tanduki ya banyonzi evo mutanduki ya banyonzi do na 320 na air ya poisson tokotaki awa mutakotisaki biso nsansukulwa kanda nimi ya lukeni premier. Kasi tango tokendaki na Congo ya Mulaza ubie Congo ya Kwimba mutakotisaki biso ezalaki Neko Dipwanga ne Lunda Makanda na Nemadingu Mazulu
bangonde leader ou bien moto bande comme mabiso pesa ki bâton de commandement ezalaki ne kodi bwanga kasi tango to utaka na Zimbabwe tolobaki masumu oyo tosalaki kuna epesamaki kombo ya bangudi ya nganga masumu mabobo basoto na mbela lulendo vantoto masumu ya baye oyo bakwesaki epée ya pouvoir na mabele kasi tango tokomaki na Kongo ya Mpangala awa na Zimbabwe masumu ya liboso tosalaki tango tokomi na Kongo ya Mpangala tosalaki lisusu masumu lisusu masumu wana bangudi ya nganga oyo tobengi ba grand prêtre bapesaki yango kombo ya kinsweki kombo ya okobombama balobi masumu wana kombo nango ezalaki nini bobo masumu mabobo batula visiki ya kimpenzi muntsantsulu donc awa ntsantsulu ezali nini ntsantsulu ezali sani oyo basukulaka mwana basukulaka ye na sani wana babengaka ntsantsulu donc masumu wana bapesaka kombo masumu yeba oyo batiaki mukuwa ya kimpenzi donc azali bakaku mukuwa makaku na sani wana ezali basimplication nango ya mabombami kasi wana eza makambo ya mokolo mosusu ntango tokendaka na Kongo ya Kwimba awa na Kongo ya Kwimba awa bangudi ya nganga bapesaka mitindo simbiki ya Kongo génie oyo ya Kongo ange ya Kongo apesaka mitindo awa mitindo ezalaki sukula yeyala ntsatu za nitu sukula pe dirige baposa ya nzoto kasi na Kongo ya Kwimba mibeko epesamaki kuna sukula yeyala mpwila za ntima sukula Kongo ya Kwimba yeyala mpwila za ntima donc sukula Kongo ya Kwimba pe o dirige baposa ya sentiment baposa ya sentiment donc ba sentiment oyo tozalaka nango il faut ko diriger yango awa mibeko epesamaka yango wana tango mibeko epesamaka baye balongaka te baye balongaka tokontinaka nzela awa ne tutiliatia yende abimisaka biso na Kongo ya Kwimba na 529 awa tokotaki na 424 na 529 tobimi tokende na Kongo ya Lwangu tango tokomaki na Kongo ya Kwimba awa susu pour la 3e fois tovolaki masumu tosalaka susu mbeba pour la 3e fois Zimbabwe Kongo ya Mpangala Kongo ya Kwimba masumu wana bapesaki yango lisusu kombo masumu mabobo bamonaki mene kia ntotela yedi atonfi twanuniza lauka masumu mabobo bamonaki mene kia ntotela ye diatonfi twanuniza lauka elikoloba nini masumu ba oyo bamona mutakala ya mokonzi ntotela azali mokonzi pe balia tonfi servo ya ndeke ebela liboma kombo ya masumu bapesaka oyo tosalaka na Kongo ya Kwimba yangwana masumu ya baye bamonaki mutakala ya ntotela pe balia tonfi ya ndeke ebela liboma kasi tango tobimaki awa ne tutiliatia bimisi biso awa tango tokomaki na Kongo ya Lwangu na Kongo ya Lwangu kuna mibeko epesamaki na Kongo ya Lwangu sukula yeyala ngindu zantu sukula yeyala ngindu zantu sukula
pe o guider o diriger makanisi ya moto oyo ezali mibeko pesa maki kasi tango tokomaka awa na Kongo ya Lwangu kuna masumu to sibalaka masumu te to volaka masumu te yango bakulu bamwela Kongo basimbi na likolo babelelaka mongongo yokanaka na kati ya banyanga kuna o kumanyanga bakondwa masumu maloba wande utaka likolo kumanyanga bakondwa masumu pai wapi esengo ezalaki na kulunsi amemaka biso akiti amemaka biso ti na mbanza Kongo kasi na mbanza Kongo na kulunsi amepesaka mbeka akufaka pona biso tokota na mbanza Kongo yango wana bomonaka monima wana ya kulumbimbi na memoire na kulunsi ya kulumbimbi oyo ezali symbole na kulunsi amepesaka mbeka akufa pona biso tokota na mbanza Kongo pai wapi sima na kulunsi na 690 Nenkembo wa moneswa kasi na kulunsi lokola yimta memaka biso na mbanza Kongo na kulunsi bango bapesaka ye kombo ya Nimi Alukeni Wanzole Nimi Alukeni Alukeni 2 awa tomonaki Nimi Alukeni premier akoti suna kwandu kubangu kunene Nimi Alukeni watete Nimi Alukeni Wanzole akomisi biso na mbanza Kongo utubengaka na kulunsi kasi simaliwana ye Nenkembo wa moneswa ngudi anganga ngunza munene babengaki Nenkembo wa moneswa la gloire révélée ye akotisi biso na mbanza Kongo tipa iwapi mokolo oyo ya makamusi ya kusakana te ya mema biso ti vambata mongo wa Kongo dia ntotela na mbata mongo ya Kongo dia ntotela donc au sommet de la montagne ya Kongo dia ntotela na Nenkembo wa moneswa amema biso mokolo ya memaka biso ya zalaka na 12 vieillards binunu kumi na bole bazalaki na Nenkembo wa moneswa biso nyonso tokendaka ti na sommet ya montagne te kasi biso totialaka na se ya montagne Nenkembo wa moneswa amataki na 12 vieillards au sommet de la montagne na likolo ya ngomba pai wapi biso totikalaki na se tozwaka mitu totiaka na se tokataka bacheleka wana tokosalela mfumu mwanda Kongo bonso bolela luzolo lwandi tokotrahir mfumu mwanda Kongo te pamba te bibeko nyonso ya kopesa biso yango tokotosa ngai na yo tozalaka na se ya ngomba pamba te tolobi zingu kieto kwa kia kwelemvu ezali kaka kwenda yevutuka inzileto muzingu kieto kia kwelemvu donc kokende na kozonga ezali nzela na biso na vie na biso éternel tozalaka tozali pe tokozala yango nazali koloba mingi tango tozalaka ezalaka kaka biso mutu na se na mbada na se ya ngomba tozali ko jire kasi Nenkembo wa moneswa amkendaka na 12 vieillards à 9 mètres ya Nenkembo wa moneswa spirituellement babandaki kozalaki na 24 vieillards donc physique 12 vieillards na Nenkembo wa moneswa vambata mongo wa Kongo dia ntotela
kasi na 9 mètres pa ibana nkembo ya moneso bazalaki 24 vieillards oyo bayaka na mfumu mwanda Kongo. Kasi mukolo wana makamu sinelekaki iva mbata Mungu wa Kongo dia ntotela mfumu mwanda Kongo akita sous forme ya moyi makasi kita vambata Mungu wa Kongo dia ntotela lumbu kio 9 aigles mpungu voix mbemba voix babandai kotambula likolo ya Kongo ya mbanza Kongo ya kumbata Mungu wana ndo na likolo ya ngomba 9 aigles basirivola mukolo wana bazo kotambula likolo biso kaka mutu na se tovandaka wana 40 jours na mbanza Kongo. Tangu bevenema onezo salama tomonaka nini? Tomonaka nkongolo arc-en-ciel ebimaka na likolo arc-en-ciel na 7 couleurs. Kinakanisa ba couleur arc-en-ciel. Tangu totelaka arc-en-ciel malamu ezalaka na ba couleur nsambodia. Couleur liboso ezalaka mbwaki. O to bengaka rouge. Couleur mibale ezalaka lanza. O to bengaka orange. Couleur misato ezalaka tundu. O to bengaka jaune. Couleur ya mine ezalaka ngizu. O to bengaka vert. Couleur ya mitano ezalaka mbudi. O to bengaka bleu. Couleur ya samba nu. O ya 6e couleur ezalaka ngubudi. O to bengaka indigo bien bleu foncé. Couleur ya nsuka ya suka ezalaka pilu. O to bengaka violet. Donc ezalaka na ba couleur 7. Mukolo wana nkongolo ebimaka na kongolo na likolo tomonaka mbwetete ya nsilulu. Donc mbwetete ya nsilulu oyo eyaka likolo ya nkongolo awa na nkongolo tomonaki na arc-en-ciel mbwetete ya nsilulu luwawa nule batata bampungu tulendo ye bakulu batatu. Donc symbole wana elakisaka nini? Elakisaka pacte ya Trinité Céleste na bakulu batatu oyo tomulobaki bakulu na biso misato nsaku mpandu nzinga yango bomonaka oyo etalisa likolo awa ezali Trinité Céleste bazwi basincarne na Trinité terrestre. Bana ya Kongo nini? Nsaku mpandu nzinga oyo tata moko apesi mayele na ye epai ya ne Kongo kalunga apesi asincarne na nkulu nsaku Nembumba asincarne na nkulu mpanzu na nempungu asincarne na nkulu nzinga. Bakulu batatu kuna na likolo tuzali na batata bampungu tulendo Trinité Céleste. Tangu makambo semi mbwetete ya nsilulu emonani likolo na nkongolo sima nango mvula za nsambu za kulumuka vambata Mungu wa Kongo dia ntotela mvula mike olobengaka pluie ya bénédiction ekitaka mukolo wana na yango moyi tanga ebetaka na katikati ya ngomba ya mbanja ya Kongo dia ntotela na mbanza Kongo pai wapi ngomba na moyi wana ezalaka mfumu mwanda Kongo nzambe na biso mfumu mwanda Kongo wakulumuka lumuki okiva mbata Mungu wa Kongo dia ntotela. Epai wapi apesaka makongo epai ya nenkembo wa moneswa makongo oyo aleki tadi dalongo libanga moko ya moyindo apesaka pa ya nenkembo wa moneswa tobenga kiamo makongo pe lusunzi na kata libanga wana maye nyonso ezalaka na mboka
pamba te futo tosa mibeko ya mboka ba révélation nyonso na ndenge ya bukoko na biso na ndenge ya culture na biso maye nyonso ezalaka na libanga wana yango nekembo amonisa tonga zwa biloko wana na epai moi ebetaka na mbanza Kongo epai wana nde balonaka nzete oyo tobengaka yala nkubu nzete oyo boyokaka oyo ebimisaka makila nzete moka molai batongango epai mfumu mwanda Kongo akitaka na ngomba wana ya Kongo de Ntotela oyo tobengaka mbanza Kongo pai wana nde bakuna balona nzete wana ya yala nkubu kasi tango makambo silaki epai wapi na Mbata Mongo au sommet de la montagne totonga ka kilongo kia Kongo yembongi ya bakulu kilongo kia Kongo na mbongi ya bakulu na kilongo pai wapi tobandaki kobombela nkela ezali lokola kesi wana na kati ya kesi ondokota makongo na kati oyo libanga na tali dans longo libanga esantu tobandaki kobomba na kati ya nkela wana tobengaka kesi kasi na mbongi ya bakulu pai wapi ezalaki ndako ya vana yevewa kopesa na kozwa elakisi nini ezalaki ndako ya sacrifice mbongi ya bakulu ba sacrifice ne kopesa pa bakulu pa bakoko na biso okokota na mbongi okepesa biloko pa bakulu okesambela pona bakulu pesa sacrifice na kati ya mbongi losambo makambo mususu na kilongo pamba te totongaka église te pai fumu mwanda Kongo akitaka kasi totongaka kilongo biso tosambela na kilongo toyengolaka na zikwa toyenda kosambela na église te tosambela na mosquée te tosambela na temple te mais na kilongo toyenda koyekola na zikwa mvula za nsambu tulombele lumuki oku mvula za nsambu za noka Mbata Mongo wa Kongo de Ntotela mukolo wana mvula enokaki na likolo ya ngomba ya Kongo de Ntotela sima nango tango makambo esili tolobaki ke 9 aigle bamata fumu Nenkembo wa moneswa ya mataki na 12 vieillards kasi tango tokomi na 691 plutôt na 691 pai wapi mbuta na biso oyo tobengaka le grand architecte Nema Semantoko ye asalaka plan ya mbanza Kongo Nema Semantoko ye asalaka plan ya mbanza Kongo tango plan esili yango sikoyo asalaka musala ya 7 nzila Kongo oye kouta par-ci par-là pona ekomisa biso na mbanza Kongo na mbanza Kongo 7 nzila Kongo nakati chiffre 7 ezo représenter Nkongo lezaka na 7 couleurs 7 couleurs wana ezali bisimbi nsambodia bitela manga vantadi satata nzambe ampungu bisimbi nsambodia wana oyo ezalaka ba ange ba génie oyo bazalaka liboso ya kiti ya tata nzambe pour spirituellement s'il vous plaît bokanisa te tozolobela boye kiti vandi wana tata nzambe pour vanda de 7 bisimbi te spirituellement tozolobona le langage spirituel bisimbi 7 oyo evandaka liboso ya kiti ya trône ya tata nzambe mpungu donc 7 bisimbi wana 7 génie oyo tobengaka ne lembo mfumu le mavana nkembo
mfumu wa Kitamina, ne mpungi ya mfumu wa Mansweki, ne Matani na Ludi, na mfumu wa Lufwa. Bakombo bisimbwa na sete. Oyo bavanda na liboso ya kiti ya Tatanzambe ya mpungu. Na kanisi makuku matatu balamba Kongo, Kongo dia kuimba, Kongo dia Mpangala, Kongo dia kuimba evo, Kongo dia Mulaza, na Kongo dia Luangu. Kasi na Kongo dia Luangu, ekabwana ka lisusu na mibale Kongo dia Luangu, ekomaki Kongo dia Luangu tikali tokomi na ka Kongo na katikati. Ka Kongo oyo tobenga ka Kongo dia kati. Kongo dia kati oyo ezo represente nini? Kongo dia kati tobenga kiango ka Kongo pona nini? Ka Kongo kumbweteta ka Kongo kwatuka mase. Ntemo banati na katio pa dia dio. Intemo wo wazita dianza. Awa tozali na mbwetete ya Kakongo. Kakongo. Makambo ya somo ezalaka kuna développement ya somo ezali na mbwetete ya Kakongo. Na yango spirituellement makambo ya somo développement ya somo ekiti na Kakongo physique. Na Kakongo oyo Kakongo oyo pai wapi kokomona puissance moto na kati ya Kongo dia Ntotela ezala pezalaka na Kakongo, c'est-à-dire soki kotali bantumwa nyonso Kakongo oyo tobengaka Kongo dia kati ezali reflet ya Kakongo spirituel kumbwetete ya Kakongo kwatuka mase. Donc baparents bautaka na mbwetete ya Kakongo sikoyo moto wana makambo nyonso wana ya somo ya kitoko ya développement ya kusakana te ekobimela na Kakongo physique. Soki botali ba prophète na biso nyonso bantumwa na biso nyonso ya Kongo dia Ntotela oboya komona babimelaka na Kakongo. Botala bamuta toko bafumuta sima utoko botali bamboka bantaya makambo nyonso za na Kakongo botali bamfumu kimbangu na Kakongo botali bayaye mafuta bauta na kota matabi na mpozo Kakongo botali bayaye mfita kimpa bauta na songololo Kakongo botali bamuta machwa Kakongo botali bamfumu kimbangu Kakongo botali bankosa mbakalani mwanda nsemi Kakongo. Donc Kakongo ezali tia oye bimisaka bantumwa ba prophète nyonso bautaka na Kakongo. Kakongo physique ezali reflet ya Kakongo spirituel. Na yango tango tokomaki awa génie solaire ya couleur bleue balobaki oyo ezali ntima nkosi. Donc awa tozali na Kakongo, awa tozali na Kongo dia Mpangala Nzundu Tali, awa tozali na Kongo dia Kuimba ube Kongo dia Mulaza, awa tozali na Kongo dia Luangu, awa tozali na Kongo dia Kati. Kasi tango babalikanize Kongo dia Ntotela, Kongo dia Kati tobenga kango siwe komi Congo Central oyo tobenga ka ba Congo na RDC Kongo dia Kati tobenga ba Congo. Kasi na Kongo dia Ntotela Kongo dia Kati ika Kongo. Na kanisi lelo tokosuka awa pai wapi tokomi na mbanza Kongo lusunzi evo makongo epesa milibiso tokosala sikoyo plan nyonso mbanza Kongo esili ne masemantoko wasisi musala na ye seti nzela Kongo misala ebandi
sikoyo bantinu evo bantotela bakubanda siko musala na bango donc mbala oyo ezoya tokobanda pai wapi bantotela baroi bakubanda kodirige pai wapi tokobanda kotanga baroi ndenge babanda koyela na Kongo ya ntotela matondo lisusu funda ya matondo na makesa nyonso na nzela Kongo matondo lisusu na bakombatant resistant ya solo o baza na bolingo ya mboka o balingi bunzambe ya mboka balingo yeba histoire ya mboka tika bakulu bamona Kongo bapambola bino bazala na bino to continue bitumba tina suka to yekola bubiso bonso bolela luzolo bakulu beto banunga bonso bolela luzolo bakulu beto kumpemba kalunga na kanisi nyonso yo tika penza bakulu na biso ba benir bino basakumula bino ingeta ibobo ngo